Voilà, merci, bienvenue, bienvenue à vous tous. Salutations à vous tous partout, vous êtes branchés, connectés. Je suis Boloa à la présentation. Il est écrit dans ta parole. Quand tu envoies ton oint en mission, tu lui donnes l'esprit sans mesure. Saint-Esprit. Anderebro, ikerebro, samanderekas. Jesus. Merci. Voilà, bienvenue. Moi, c'est Josué Boloa, l'international. Toza en direct à Johannesburg, awa, na Afrique du Sud, le pays des Mandela. Très ravi de savoir que vous êtes tellement abonnés massivement na www.congodialogue, un site à bonne manière, dirigé par la coordinatrice Mama Francine Ngembe, grand prêtre mère. Très gentil de savoir que vous êtes branché, connecté dans www.congodialogue.com. Moi, c'est Josué Bolo à l'international. Bien-aimé, Toza na Corée. Merci bino na batation bozopesa biso. Mais dommage que lelo toza na sango moko ya mawa, ya kanda pe ya pasi, komona comment nous les Congolais na pays étranger tozali koboma na biso na biso. Eza pasi pe mawa mingi. Donc komona ba nouvelle ya boye, kozwa basango ya boye, tozwi yango tout droit na niveau ya Cape Town, mais événement s'est passé na Polokwane. Polokwane eza moko ya baprovince na Limpopo, moko ya baquartier na kati ya Limpopo, moko ya baprovince na mboka oyo. C'est parmi baprovince eza na mboka oyo, bisika nini bacongolais bayeka koluka, comme d'habitude baye koluka. Mais dommage, à cause ya motema mabe toza nango, à cause ya likunya toza nango biso bacongolais, c'est vrai, bolingo na biso eza nango ya maloba ya tovanda na biso kaka. Tala incidence esalami. Bon, bamaster bakesala mosala ya kibansa, mosala babansa eza lokola babodyguard, bagarde du corps, basécurité na mapeka wana minene wana basalaka na baboîte de nuit, na babar, n'est-ce pas, mpo baensécuriser. Alors bazwi coopération, bakei, esali que deux Congolais na kati ya site wana bayokani te, bayokani te. Apparemment balongoli moko. Alors ndeko mosusu congolais wana amoni ke balongoli mpo na nini, ayoki jalousie, asike libanda, se rencontre, abengi bamasta mosusu, baye na baspread, bagaz, bapompe ndeko na biso congolais aza maître na nkombo ya Edi Omba, maître Edi Omba, maître Edi Omba, tobenga mingi maître Edi Omba mokonzi, hein? Apompe na miso parce que ayebika aza maître oyo apompe wana mpe congolais, nkombo na ye Babi. Sikoyo na bafoto bomona na kobalanse bino yango, apompe ya leta, apompe masa mwa amona bien. Tala, azwi mbeli, atie ye, babeti masa, batie mbeli, ale bakimi. Nyonso naka parce que jalousie. Pourquoi balongoli ye, nga batia, nga batia ye kaka, ngai te? Tu vois, tokomi ti na niveau moko, mais ça ne va pas. Nous les Congolais, ça ne va pas. Na bapays étranger boye, ça ne va pas. Toyei koluka biso nyonso. Alors na minute oyo baoluka Babi, komona Babi, bomona bafoto na ye. Cher ami fidèle internaute ya Congo Dialogue, komona ye Babi, hein, alati polo ya rouge, bomona na bafoto na bango mibale, oyo alati noir nde maître Edi Omba akufi. Donc eza pasi mpe mawa. Si na collaboration ezokozala après na technique na obalanse bino ba audio, bato bapesi bino information mpena bien oyo bayebi bango, maître Tyson, motema ya mama Ninel Ntenga, hein, na Cape Town kuna. Donc ba bapeti na ye, donc maître Tyson, bilili yango oyo topesa mpe kaka sango, bato bakoyeba ye, bakolanda vraiment image oyo partout boza branché na Afrique du Sud mobimba, boza na Père Elizabeth akoki kokima na minute oyo, makila ya maître Omba ezolela. Donc abomi masa ne congolais parce que balongoli mosala ya ti fiti, alesali motema mpasi. Koma tokoko na niveau wana, eza mpasi. Biso bakongo na bapays étranger, nayebi te so na poto, ma Francine Ngembe, ti na Belgique ezalaka ndenge wana. Donc motema mabe moko, nayebi te so toherite yango na bamboka nini ti baba. Je n'arrive pas à comprendre, nous les Congolais, pourquoi comme ça? Et ce qui est drôle, que nous prions trop, nous sommes trop, tokenda mpe baeglise. Mais soki moninga abongi, ya mapasi. Soki amati na nga, alakisa biso nini, tobendi ye. Tala Baéthiopie, bayekala te na mboka na Afrique du Sud, mais tala nde bazoka émerger. Banigéria, n'en parlons même pas. Banigeria, n'en parlons même pas. Bapakistanais, n'en parlons même pas. Communauté mo baza soudé. Baindifférence eza nango, mais batiaka yango à part. Mais soki comme na likambo ya coopération, bazalaka vraiment unis. Mais biso, osombi ata château te, Métropolitain osombi kutu te, Ponte osombi kutu te, Château Rouge kutu yo kutu eza ya yo te, mais bafiere ezanga motu na makolo. Pourquoi tokoma ti na niveau wana? Vraiment nayebi te. Vraiment j'ai pris vraiment na bapasteur na biso, toteya, totikana ma baprospérité, toyona na mitema na biso, bocentre baenseignement na biso na sur mitema, conformité, comportement malamu na totikana osikama motema. Que nos cœurs d'abord changent, que nos cœurs d'abord commencent à se transformer. So biso na so Bakongo tolingana te. Voilà pourquoi baétranger baoprendre relève na bamboka na biso à cause ya manque ya bolingo, manque ya bolingo ya pasi ye. Parce que totya confiance epa nani? Obomi moninga na yo, obomi ndeko noka apamba ndenge wana, otie mbeli, akufi. Soki atiki mwasi, atiki bana, zwaka se position yango. Ah, ya pasi vraiment. Biso Bacongolais, ya pasi. Nayebi te soki bino na Europe, na États-Unis, pozala ndenge wana, mais biso na Afrique du Sud, on n'arrive pas à comprendre kindoki to ndeni. Moninga soki amati, tobendi. Moninga azwa promotion, tosiliki, jalousie. Tuna pa na baeglise ndenge moko, na baquartier ndenge moko. Moninga tomingi ndako, motema mabe. Mosoma mutu mutuka, motema mabe. Bapesi pourcent directeur, motema mabe. Oh, ekokomi héritage to ndeni? Ma Francine Ngembe, eza mwa mpasi mpe makomona koma tozo s'entretue na mboka oyo toye koluka na mboka bapaya, mais tokomoboma na biso pour rien, pour rien, hein? Mpo na position moko boye, balongoli, batie moninga akoma superviseur, azwa ma position azalaki nango, yoki motema mapasi. Moi, c'est Joso Bolwa, YouTube Congo Dialogue. Bosabone massivement, bolanda toujours bainformation. Tokontinue toujours kocontinue histoire yango na baenquête. So mpe bakangi maso yango, tokoyebisa bino. Botikala malamu. Je vous salue au nom de Jésus-Christ qui est notre Sauveur. C'est la sœur Gloria Kazadi à partir de Cape Town. Je viens vous annoncer une très bonne nouvelle. J'ai une très bonne nouvelle pour vous. Je viens vous parler de Rainbow Gospel Celebration. Nous serons à Joburg Theatre le 7 avril à 16h pour la gloire du Seigneur, pour élever le nom de Dieu, pour adorer le Seigneur avec le peuple de Joburg. Nous ne limitons pas là, nous venons encore le 15 avril 2018. Nous serons là pour adorer le Seigneur, pour élever le Seigneur avec des chants like Osalinga bolamu, eza bolamu, Osalinga bolamu, auteur à Vinanga. Donc, tout est au rendez-vous, nous vous attendons. Que le malade vienne, les cœurs brisés, bato baza na ba problème, boya, vous n'allez pas être déçus. Mutu na mutu akobima na bénédiction na ye. Ça, je vous le garantis. Alors, je vous attends, achetez vos billets, 50 rand, 100 rand, achetez vos billets. Vous n'allez pas être déçus. Que Dieu vous bénisse, je vous aime beaucoup.